Hello, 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 hello. Lelo tuzo sala mbisi na biso ya fume lelo. Donc, bolanda recette oyo. J'espère que boko sepela nango. Neng bozo mona be pis nanga, be ingredient nanga yango yo nango chango na mixer. Na mixer ango. Après, toko banda ko epise mbisi na biso. Mbisi nanga yango se na sokola ki yango eza deja netoye. Nazo chaka ka mungwa nangai. Na mbisi nanga sikoyo. Ben gradion na chaki na mixer nanga yango nazo chana mbisi nanga sikoyo. Si vous avez besoin de cuire dans la biso, vous pouvez plier la biso dans la biso et garder la biso dans la forme. Voilà, vous pouvez faire sikoyo mbisi na biso et mariné pour 30 à 1 heure du temps, ça dépend na ndenge bolingo tika ngwe fanda ya wanga na tika kon kare fanda pour 30 minutes comme ça ba assaisonnement nyonso ekota bien. Awa na plateau nanga na che parchment paper me koko chape papier aluminium sikoyo na che loso nangai na kolandisa na che susu sucre après na kocha na kofongola ba sachet ya thé. Na chango likolo si mana ko tia susu mabaya ototizaka pona ko fumer mbisi na ko chango likolo ya biloko na tia na plateau. Avant ya kobakisa bwa na yo faut zala sûr que au fin de ça qu'on a maille pour 30 minutes avant au chayango. Après avoir coché un bis na biso na plateau, suko to kocha huile de palme, pepe sa bis na biso couleur moka bien. Biso toko chango na broil parce que sunga mbisi na biso eka okapenza bien et que sunga ope ebela na kati bien mbisi na ope foko balola ngo pote ozala sur que ebeli tous les deux côtés. Mbisi nanga yango yo mbisi nanga ese ebeli. Donc, vous avez un assez écaou qui bien,
okokolongo la bacure dona ngo eketi kala kaka na forme wana bisi na ngape na bakseka ba oignon na ba poivron pe pesa ka mwa décoration moko ya bien. Donc recette o eza vraiment facile bo mekango bo kosepela nango et bo enjoy biloko na bino na komona bino na prochaine vidéo. Bon enjoy et bon appétit. Bye. Bye aya bobo santé, bon like, bon share, bon subscribe, ok?